Tozolokota papier elenge ya Congo. Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Eh, Tracy Mbelenga pro. Kata. Superman! Superman, sauve-moi! Superman, sauve-moi! Superman. Okomende. Superman, naza leki ya choisi matata. Yaya tina nga na kozole mbongo na banque. Ntango naozonga bakinga mpe nga bazwi mbongo ya yaya. Baboteli mbongo nyonso. Babotenga mbongo. Batika te leloko te. Batingaka boye Superman. Merci mon Dieu. Uke otineli Oh, nga biscuit. Superman congolais. Ekosoki nga Nzambe merci. Merci mon Dieu. Superman, sauve-moi. Non, sois calme. Je souffre. Je Oh. Au téléphone. téléphone. Eza WhatsApp. Eza WhatsApp, Facebook, na Instagram. Ekota Instagram. Écoute Instagram, nyonso Superman. Je souffre, Superman. Ah, merci. Omona te biscuit. Natiki na moko na sauve yo. Nga na siko nake nango. Superman. Nakosauve yo ndenge oza ata likonda te peti ata ma 2000 eza te. Superman, naka boye. Oyo ekomi kaka polise nga nakei. So ozali eloko na nga natika obi babotelo nyonso. Potoli nyonso. Nakei. Superman. Natika na biscuit moko bongo lia. Merci beaucoup. Bon appétit. Nake mbandaka. Ah! Superman na mundele so amoni mutu boye yo sauve vie. Mais Superman congolais osauve pas Superman médiocre azowela nini biloko ya mutu. Ah, Nzambe. Ah, Superman congolais médiocre. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Eh, Tracy Mbelenga pro. Kata.